na sala pour babenga mise en disponibilité pour se consacrer na vie. Il y a la vie après avoir servi na kati ya aner. La justice, si vous trouvez que vous avez l'eau pour répondre, expliquez magistrat Nyonso Lobaki na Radio Okapi. Soki na mati awa pour qu'on préciser des 3-4 choses. Parce que la bandi yango naza pe d'accord naye que makamba politique sécurité kota na kati bambate mokonzaki kokutana na Caleb, d'accord? Mais façon yé à laquelle na Radio Okapi pour s'adresser à mokonzi et ali impolitesse. Mokonza moninga à Caleb te. Mais la ligne a expliqué 3 choses pour Sengeli Salem. Na maloba na ye alobi article 20. Article 21 jusqu'à 25, il y a loi portant statut et organisation, il y a Agence nationale de renseignement Wabengi ANR. Article 20, et lobby protection, il y a agent. Quand Sengel Baba te la combo na ye, biloko na ye, identité na ye, sécurité particulière. Article 21 à 25, et ça koloba régime judiciaire, il y a agent la carte ANR. Mais avant de répondre na yango, et Sengeli biso basto et babou. Mutu soki oza mosali ya leto babengi agent mosala esilaka na forme mine ya liboso émission volontaire oyo moto ye moko alobi atiki mosala ya leta po se consacre na oyo asepeli na makambo ye amoni akosala lisu na leta te. Ya mibale kufa soki okufi mosala ya leta esili. Ya misato eza pension soki okokisi age osengeli olumala mosala ya leta mosala mpe esali nini esili. Ya mine mpe ya suka babengi yango révocation to licenciement. Les 4 formes faisant que quelqu'un oyo azalaki agent a perdre qualité na ye ya agent. Ndeko Caleb na Radio Okapi alobi boye journaliste atunie boni yo okota na PPD aloko ozalaki mosali ya leta mpe otambola marche ya mokuse oyo esalema na histoire kobanda station ya Koidotri na Sendwe 350 parti politique. La marche la plus courte ya histoire ya Congo kobanda Père Yoval Koidro na mapala maboko Batibe Caleb alobi boye na senga na sala oyo babengaka mise en disponibilité pour se consacrer na vie. Il y a la vie après avoir servi na kati ya aner. Denga la choisissa na sala msala na nga politique na kati ya PPD lingi koloba ye moko asenga balongole na aner. Est-ce que mutazona na ngai? Ça s'appelle démission. Tango asala marche yango bokonza mboka azwa ordonnance a révoquer ye. Ça s'appelle a perda qualité na ye ya agent. Mais bénéfice nyonso ya privilège ya poursuite à bénéficier. Les abongotés. À ce moment-là, azana immunité te, azana privilège te, a koki ko répondre na justice. Bona kombo na ye, pe bona misala oya sala tango azalaka na poste. Bona ni article 166 ya constitution. Et pesi nzela na oya za président de la République, c'est juste une hypothèse. Ceux qui abuki mibeko na exercice ya fonctionnaire local la président de la République bakosambisa na ya buki babenga haute trahison et autres. Pe oyo akosala sima akolonga la kiti ya ebonga soki mokonzi ya mboka constitution ebongisa asamba na mibeko tango akobuka soki aza mokonzi to tango alongwe boni oyo asala na ane soki ozalaki dirigeant. C'est ça la question. Institution l'équipe président de la République na mboko ezalaka qui est président qui correspond et bongo yo administrateur yana ko répondre te ako qui correspond te sinon devant le président de la République au kosa mitata. Du point de vue de la loi au cocotte
Soko ngokutana na mokonzi ya mboka na radio Okapi tolokani akokende lokola mutu nyonso inde orapli l'audience osengi mokonzi atali mpe ndenge na koyamba l'individu kale soit perda toutes les qualités na droit oyo akosala ye aza ya l'État. Donc bilobaloba nyonso alobaki wana na radio eza insolence. D'ailleurs façon akende kose confie mpona koluka à répondre n'ava média. Quelle est la justice si vous trouvez que vous avez l'eau pour répondre et expliquer magistrat nyonso lobaki na radio Okapi. Il y a le gola mususu mapon. Loba mapon. Tata mapon. Ozaba na seti na ndako logola tondo benga. Kulu toti ko mata baza bi bureau d'âge. Loba na bureau d'âge. Bureau d'âge. Ozaba na seti na kata bureau d'âge. Le bureau d'âge la composé na 7 membres. Basali rapport bamoni ke bino seti boyibi 205 millions de dollars. Batu sisi nyonso bavandi kimia ezo soyo nini kweke on dirait so soit Kasumbaliki. C'est que moyibi a 205 millions de dollars en kweza nani? Bomba. Yango tozo luka na ko préciser. Et l'autre mosusu oyo eza kosala makele na ba réseaux sociaux. Oh balongoli Kabila bagarde ya CR. Balongoli Kotoyo mais Augustin Kabuya azotambola na bagarde ya CR sokolo bananu Fatibe. Loi oyo ezali koorganiser fonctionnement ya garde républicaine et lobby boye. Garde républicaine eza kodépendre na commandement ya mokonzi ya mboka. On a eu sécurité comme institution, libota na ye, paix, intérêt na ye. Est-ce que vous avez dit si oyaza koloba, est-ce qu'Augustin Kabuya a représenté l'intérêt à Mokonziambo Kate? C'est la loi qui dit ça, que la garde républicaine est à protéger Mokonziambo libota na ye, paix, intérêt na Kabuya aza na ba intérêt ya mokonzi ya mboka. Be na sengi na mokonzi ya mboka abakisela ye ba mususu. Soki bazoloba bongo seki baza makanisi mabe contre ata yo lelo, atanga lelo soki moko na combattant mokonzi ya mboka moni ke alingi akonfie responsabilité songolo poza na ba intérêt na ye akotinda mura. Puisque yende commandant chef ya mura. Donc mutu akosa yote, mutu avimba motema likundu te bakobakisela lisusu mura. Enoto mosusu oto za koyoka baza koganga o ambassadeur oboye opati akosamba eloko motindo wana akosamba kwa bomaki ye kwa dindaki ye kwa kendeki kuna eloko na bana kusana patite gouverneur Charles Zonsu Kasibito Anoki alobi atikala komona ambassadeur aya kopesa tambote na Goma te kwa loba na eke na koti boye nazokende nzera ni rangongo na koleka la kibumba pola koma na kiwanja bo mtolo ndako ndako biso keba na kotoyi même atako Italie asali misolo pasunga batu balia na eto tobengi na PAM Programme Alimentaire Mondial. PAM eza organisation supranationale likolo ya bikolo ata soki opesi makoki PAM ndaza na devoir ya kokaba pe akokomisa yango na esi na esika okei nyamunyamu bolandi video ya oyo azalaki rescapé alobi mituka ya bagarde ya parke bandaki kozonga nde basali croisement bakuti bango na affrontement ye kaka na garde corps na ye mutuka yango mpe ya PAM bakarton bine abanda okende wapi botali bavideo na lande crise ero ando kokabola biloko ya kolia lande crise ero ane komema karton boni ya biloko ya kolia soki alakaki te makanisire ezalaki nini yango nini biso tofongola miso mpe tolobi oya ambassadeur oya na mission diplomatique suka na mission oyo etali yo soki oye kolula oro na biso
yama na biso kolta na biso eloko na biso eza lokola oyibi na victoire bagengi moyibi soki litama evimbi yo ozwi mbano ya moyibi na donc molimo na ye erepose likolo ya baminere oyo akendeki komoboye awa toza koyoka makelele oyo na biro ya Sénat balobi Carole Agito aza rapporteur aza boye endundu sénateur Gerengo ya MLC ensemble baza koyokana te eza lobanano eza vote sénateur Aditu aza na union sacrée te eswa mutu moko te po baza 5 candidats na biro ya questeur campagne ekobanda samedi oyo ekoleka kaka billet mpe tike ya union sacrée oyo baza nsima ya mokonzi ya mboka abo opposition eza kaka na poste moko questeur adjoint 1 point bar soki balingi kokota yango te bavandi oyo premier ministre abandi mosala baati abandaki kosala ye aza informateur te abandi suki kobandela 0 te eza biteni misato avant gouvernement esalema consultation oyo ezali mosala ya formateur oyo ezali misala ya contact envi ya kozwa balisi mpona koforme gouvernement mokonzi ya mboka anome ye ministre premier ministre sans que anome un formateur c'est ainsi le premier ministre lui-même à ce moment aza koagir comme formateur aza kokutana mpona koformule baliste mpe gouvernement ekobima oyebi pourquoi opposition ya Madidi Martin Kuswanika ekozala pasi nazwa exemple lobananu beyafa masebe alobi eloko oyo biso tosepeli na yango te biso moko président na biso ai asi alobeli ya parce que ntango yo oza opposition oyo olokota phrase obeta yango osala fo ya débat okuti biso moko bakolo ndako bakolo mutu tosi torécupere yango mosala opposition kozala lisusu donc kozala opposant contre IDPS eza mama na bulo eza PTT avant yo moko condamné biso moko tosi tobimi to avant yo moko telemela yango totelemela yango biso mo donc yango nde okuti kote kuna silence papa Tshisekedi alobaka ntango IDPS ekokota na pouvoir opposition kozala nini est-ce que ezali lelo tokomi kovivre opposition internet opposition Facebook opposition ya nouvelle technologie kovandi na ndako obengi bareseau sociaux bayoutube pour que ntango kobeta bilobaloba ere bakopanza yango na réseau sociaux mpo oyo existe mpo oza incapable ya komobilize ata balabala mo eza lokola conférence de presse tomonaki pembeni ya ndako ya mabata na lemba awa nalobi pembeni ya ndako ya maba kaka awa epi ye yango akotiaka mesa pembeni ya ndako ya mabata na soso pour comprendre que bato baza mpe okomona motema likundu ekomisaka mutu kaka ndenge omona fasi ya fayulu mpe okomona fasi ya lemba eske mutu akoba eloko naloba na lemba soki motema likundu eza elataka na elo okomona okomi na elongi ya biro dance alors que okozwi nano na biro dance soki batali mbula batali na elongi okoti na biro dance nyonso wana motema likundu yango nini tozala vigilant baaméricain batikala kondima te ke na este tokufisi 15 millions de congolais mpe esengelaki mundele moko pake kokufa mpona moyibi na ye ya minere akufa mpo bachancellerie nyonso eganga bakoyebake kuna baboma nzokande shofer na ye azalaki mundele te komba mundele eyebani komba shofer po aza congolais po aza mowindo eyebani te tokopesa nzela ya mbala oyo yango nde puiske mundele akufi eswi bango
esengeli bappuye mokonzi ya mboka po tomiti en place création ya cour pénale internationale pour le Congo. D'abord mapinge bana na mesa José Lumbala kaka te baza ase mumala nde koyebana nani azana nani asalaki nini pour que vérité ezala établie. Yaka bosunga mboka me yaka na makanisa yo mpe kotala uranium, cuivre, cobalt, manganese na biso te. IDPS, viva! Viva! Okolo bananu Fatime! Etika lelo komo. Tola lingi na bakisa. Kabila, c'est déjà le passé. Kabila, c'est déjà le pas. Aleka, Esila, Abendanzo, Soko moni azongi Kishasa. Na lingina lo babana développement. Soko moni azongi Kishasa lo papa tibe abeleli ba autorité ya Emirata biboto muselanga mbadi nanga na kisa. Koko bimana ye. Kozonga na ye ekomi ko dépendre na bikiru. Ako bima ndenge ya kanite. Ako zonga ndenge ya kanite. Be makanisi olobaki mwana butu lobi alobi esengo avanda awa amona ndenge mboka eza kobomba. Tosambi passeport na $99 te. Pendant 18 ans akomandaka 500 bisi ya Transco. Eyaka na Kinshasa 250 et lelo 43 seulement bisi ndezali en bon état. Mais à 2 ans 330 bisi. Plus que 250 bis il y a pendant 18 ans. Nani aza lokola nani? Nani asali koleka nani? Nani aza pembeni ya nani? Donc anisi ba Congolais ba omona te. Yo 18 ans, 250 bis, mais tikala 43. Oyo 2 ans, 330 bis, 500 eza na nzela. Esengo akozala na mwana mboka na bokoto. Esengo akozala na véritable corps. Ya kozala na véritable corps. Komati na bis wana ozosantir komati bis. Wana makanisi totongaki tokabola na bino. Et puis affaire ya matata koni ya justice assignation po baasigne ye eza makambo ebele. Il n'y a pas que Bukangalonzo, puisque d'après l'expert construction il y a université à Kindu écrit sous une forme de fondation et fondation Mapon. Fondation wana ekende ko signer contrat à construction dans la société moko sud-africaine pour la construire cette université. Budget na yango 215 millions de dollars université à qui? Un homme normal Moutoua Kofuta Maka. En tant que premier ministre, Kofuta Makaboni. Combien de Congolais sont capables à Kotonga et l'autre il y a plus ou moins 200 et quelques millions de dollars? En grande partie. Si Mayakosala, Atikala n'a Kofuta société ou anate. Société ou anate, peut saisir l'université. Si tu peux le barbier. Université ya Kindu. Lokola yati yaki maboko na keshi ya l'État. Esengeli comme université publique de qui? Bon, misolo o esali na mbongo baza kopina ya Bukangalonzo. Ya Bukangalonzo eza 205 millions. Monta ekokani kaka na mbongo etonga université. Bukangalonzo banira 2014, université pe banira 2014. Quelle coïncidence! Et puis agitation on a prouvé que Moïse Bindé est. Ça c'est vrai. Sans formal. Alinga ça la conférence de presse nani musique. Après ça ba leçon. Il y a des ndenge bato basengeli bandima, ndenge bato basengeli batia motema bandeko. Soki kindoki et ça va gagner votre musique va mitembika mais la dope musique va mitembika. Ça c'est vrai. La ligne na rappelé bino ngai na tanga la kabisa.
Adolphe Muzito tant bazalaki na kozala agent na ministère ya finance abandaki kovanda na Banzalemba jusqu'à ce qu'ava comme ministre de Banzalemba à tout ce patrimoine en 98 parcelles oyo etinda zekoko na boloko bakende kosanza kosupa na kosupa makila anda kodenonse nini mapango 98 parcelles ya nani Muzito olia kobanda kimia apesa leso epai ya Fati Beto ya motindo abanda nanu kozongisa moyibi na mapango na misolo ya leta po elongole na Banzalemba po akoma awa alobake Moïse Katumbi aza koinsulte personne na ye puisque aza capable ya kofinancer misolo alors que il n'y a pas quelques années azalaka mobola moto na bilelo moto na kati ya Banzalemba bakombataka biso baza na Banzalemba nafingi bato ya Banzalemba teste bakombata Banzalemba bazawa azali na officiel Banzalemba eza mpe quartier toyali mpe toyali eza kaka exemple yango Fati Beto aza na besoin ya soutien na biso okorapela biso makambo ya mai te okorapela biso makambo ya courant te po moto aloba makambo ya courant na mai avant consulter ba Congolais eza Fati yemo akenda na démagogie te po aza na politique ya démagogie te wana nde ezalaki makanisi mpe eloko moke tongaki kokabola na bino Fati continue. Continuez à partager la vidéo, à liker et surtout abonnez-vous dans toutes nos différentes chaînes qui accompagnent la vision, les combats, la philosophie du président de la République. La semaine s'annonce déjà dense. Élection Sénat, continuité à formation du gouvernement, la campagne et tout ce qui arrive. Soyez bénis. Numéro c'est plus 243 99 119 34 33 plus 243 99 119 34 33 Kitenge Joël, le seul communicateur sans cahier de charges. Fati Beto, c'est le peuple. Numéro Caleb alobi boye na senga na sala ko babengaka mise en disponibilité pour se consacrer na vie. Il y a la vie après avoir servi na kati ya aner. La justice, si vous trouvez que vous avez le droit pour répondre, expliquez magistrat Nyonso Lobaki na Radio Okapi.